En tout cas, makambo na lobaki pona Kindumba Chize, mwana président Eduardo dos Santos, yepa lobi ndenge moko na ngai, alobi koto bien koleka ngai, azali a faveur ya Kindumba. Pona ko organizango. Et ça très important pour nous aider ma famille. Et nandenge nini? Nandenge nga na lobaki te. Ndenge ya lobi nazo chango bozo yokaye azo loba. Na portugais problème ezate. Nga na kolobela bino mwandambu. YouTube pe a tradition daka. Asalaka traduction. Boyoka makambo Chize alobi. Mwana José Eduardo dos Santos. Te Chize. Oloba kozarika. Oya millionnaire. Et un peu bon. Comme ta milliardaire. Tous a besoin d'un milliardaire en Afrique. Grande sœur non. Un milliardaire. Mais bon. Yo moko makambo leki. To lobelango te. Po. Basoko sele makambo. Balinga koma pauvre. Ba jaloux. Balingi teke na mboka. Tozana ba milliardaire. Mitema mabe. Buzoba. Alors, toleka. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mpote barando na barandone. Mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote bana mike na ba bébé. Mpote ba Sainte Honorine, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ngai na lobelaki ndenge mosusu. Chize ayekoloba ndenge mosusu. Mais tozali presque ndenge moko. Chize alobi boy. A mais antiga do mundo. Sobretudo ao mais alto nível, né? Na classe média alta, na classe alta onde ganhas bem. E em Angola não está criminalizada a prostituição, existem casas próprias onde as senhoras que lá estão a trabalhar têm os seus cuidados de higiene, exigem preservativos e tudo mais. Aquilo é um serviço, como ir ao ortopedista, ir ao endireita para endireitar os músculos, endireitar os ossos, fazer massagem, é um serviço. Aquilo aí, sabes quanto vais pagar, é 1 hora, são X, vais embora. Você ficar a arranjar problemas, namorar com a vizinha, namorar com a secretária, engatar uma moça que foste à discoteca com os teus amigos, vais arranjar um problema, essa pessoa vai te seduzir, vais ficar apaixonado, vais começar a tirar dinheiro da boca dos teus filhos para dar a ela. Não sabes qual é o preço, porque é uma conta aberta, tipo um taxímetro. Aquele sítio onde vais e pagas, tu sabes, vou aqui e paguei, é 5 mil, é 20 mil. Acabou. A secretária, a vizinha, a amiguinha, não sei o quê, hoje é saldo, amanhã é peruca, amanhã é isso, amanhã é aquilo. Quando des conta, os teus filhos estão a comer pior. Quando des conta, o teu filho está com anemia porque não está a comer bife, porque tu estás a tirar do bife do teu filho, já estás a dar só caldo de canja, caldo de pescoço, porque o dinheiro tem que chegar para a peruca da kit. Daqui a pouco estás a engravidar a moça, daqui a pouco tens mais despesas, daqui a pouco a tua mulher te deixou. E é uma conta em aberto. Então, mais vale procurar serviços mesmo. Que se paga. Está errado. Mas se você quer errar, pelo menos erra com responsabilidade financeira. Não arruína as finanças da tua família. Não tira o pão da boca dos teus filhos. Não destrói o teu lar. Ba classe alta. Ba classe média. E ningola tsaboi. Ba haute société. Naba classe bon. Ba haute classe na ba classe normale. Dans ba haute société, ezali bamvandu bato bana mbongo ya minene.
na bapoliticien nsima baoyo baa na bamoyen donc bamibengaka mpe bato ya mbongo me baza bato ya mbongo te baa na bamoyen nde ya kolia bien ya kosombela moto lupangu bongo donc baza bato balonga nzala balonga makambo ebele me baza baklasse moyenne oui eza bongo classe normale te classe moyenne classe média média yali moyenne eza média te classe alta eyali haute société alo bandeko jise chize alobi ye ali du tout d'abord mwana président non ye classe alta ya suka eya mpa na bango tout d'abord arika millionnaire ti lelo ya millionnaire avandaka wana portugal d'avance naketala ye fo tokutana ali millionnaire aza mpe cool azala banda kala cool aza mpe motu alela ambiance alela mpe bon aza cool quoi aza ouvert a hypocrite te abala mpe 3 fois ewe soki esimbi te boboyani eza te po alakisa o mwana président azala na comportement boye supporte ye tia na moment ope aza ne femme sele bon wana nalobi mpo boyebaki akota partout ayebi abina badanse tout ayebi ezala kudur ezala shungura danse to eleka abinango pasada kutu koloba te pasada koloba te kizomba ayiwe alors bandeko alobi nini alobi boye kindumba eprotegeaka bafamille mpo batata ebele bato ebele ya haute société batata ebele ya haute société bajeune homme ebele ya haute société aza na mwasi na ndako akokamata lelo alingi secrétaire lobi kuna alingi chroniqueuse lobi kuna alingi fi moko atekaka na lansonnette donc na terrasse lobi kuna na praya azwi 14 sikoyo ntango azwaka bandumba wana lelo fasombela ye sac lobi kuna voiture lobi kuna lupangu donc tous les bato wana zwa sikoyo soki bandumba bazali bakozalaka kitoko neti bato wana ntango ye azozwa bandumba eza na babisika nango batya ndenge sikoyo nga nalobaki batya bandako batya baclub moko ebombama batya sécurité batya bapréservatif batya badouche batya bamédecin mpo na bacontrôle ya traitement bapapa wana ya haute société na ya classe moyenne alors babandokende kuna babandokende discrètement bato bakomona bango te bakozwa mpe basi ya gu na bango mpe na tarif oyo eyebani siko mbongo aninga kobebisa bibebisela akosunga famille na ye akokontinue mpo na développement ya bana na ye bandeko na ye entre temps
akodérange secrétaire ya bato te mpo basecrétaire mosusu bandimaka moto ye kolinga ye mpo na nini mpo azobanga alongwa mosala toyoka yango awa exaucé mwana na biso ya partouze abimisaki sekele oyo ngai nano nayoka te toyebi na biso na bakongo wana mpo mwana mwasi azwa mosala na mosala abimaka na moto atoza mwasi ya nani soki mobali no aa na se mobali no surtout soki kutu na mosala na bino akomaka meme pas ye moko so chômé en tout cas babimaka do kaka toyebaki mpo keluka mosala na télévision moto akobima no aza kaka baoyo babimaka na bango mpe te bazali me moke me oyo toyebaki te exaucé alobi moto akokotya yo na cope alingi kaka bima na yo ata bimi na yo te me alingi deja po amemo kaka na porte bisiko kesala okoma kuna moto aporte ofini $10 mais chef na bango ya sécurité alobi te fona bima no kaka ntango ozokɔta kuna tala bato bimi na bango mpo zwa mosala bakofuta $40 wana exaucé moto alobi yango siko ntango exaucé alobi bongo ye moko azali na kati ya partouze ye moko asilisa classe akeluka mosala azala mpe vierge me balingi babima na ye badeverge na volonté na ye te ye mpe apesi mpo na volonté na ye te mpo na mbongo akoma lelo partouze ere moko asalaka théâtre ere moko ali chroniqueuse alors témoignage na ye eza fiable siko tize à n'importe qui te aza influenceuse oui makambo alobaka vrai surtout ainfluençaka makasi makambo to alobaka eningisaka ngola eningisaka na kati ya Portugal eningisaka na Brésil eningisi na papa robo awi ngai mpenza bana zedu nazalaka bafanatike na bango tize en tout cas nalela ye kosakana te tize alobi bien mpo ebanda bongo kala 14 tize ayebi yango tize azala moke tize akuta deja 14 ereniaka yakanisaka oza normal me tize akoli aye koyebaki 14 ya normal te omona mwana 16 na papa 40 basombeli lupango azokangira bavoisin bamama ya 30 maza nao na 16 basombeli lupango na jeep mpo bakutanaka na papa wana ya deputado na praia de député badepute angola ndenge moko anawe ya Congo kaka nde badepute ya Angola bango atuka namona bango te balobaka pampaba neti ya Congo baloba eloko nayebi mponga na yakutana na badepute eloko nayebi kaka kopesa mbote esili basi na bango balobaka mpe pampaba siko bokutana na plage député ya 50 ans na mwana 16 ans alors nga ntango nakomona ye nakoloba nini nga mpe nakopesa ye ka boa noit no nakopesa ye ka boa noit nakopesa ye ka mbote bonne nuit bien sûr nuit yango ya n'importe quelle nuit te epa naza gozaro ke ebrikadera ne po sache bandeko tize alobi bien tize aniati koniata
Ah, te mwana mwasi azalaka nkolo bakisele mapamboli penza surtout mbongo na eza voie normal aza mpe impresaria bon impresaria na féminin azali femme d'affaires reconi mbongo ne ya propre en tout cas komaka na bamilliard mwana mwasi oyo mpe bakisela ye sante mpenza azalaka kaka tize nzambe apambola yo apambola ozala kaka ata na histoire ya bakongo okotelaki nani oyo mais problème eza te yo mpo yaka mokongo comme vous savez et du nord en tout cas tobwaki yo kaka na bakongo atokimi tokomisuka na makasi tize alobi yango bandeko alobi yango bandeko likambo nini ya mabe eza wana soki baorganize kindumba likambo oyo ekotia kimia na mboka na de kote bakomisa mambo ebelebele likambo ezanga nzela tala nde bawela yango balatisa bato bamaske awa balatisa bato bamaske awa sakoyeba ntina bazwi bamangwele enzoluka heureusement biso bafamille bapauvre bazwela mangwele wape mangwele yango ebongami poison bato baleki koleka o bapoisonne nana poisonne yo awa okomo simba mbongo okomo banga air tout liwa balobi eloko boye ebimi mbangu wana ozwa vaccin kende kozwako biso kaka makasi na nsudi na lumbalumba na malulu bamatiti wana kaka ça fonctionne bandeko kindumba en tout cas bao basalaka marche ya santé bosala marche ya santé autant kindumba eza bien na Congo santé mpe kozala bien oui balobi bien na tize classe média na haute classe donc classe média non classe moyenne po bino bokanisa o nazolobela bato ya média réseaux sociaux non moto alobai réseaux sociaux eza olga moto alobai réseaux sociaux ngai nalobi média te on dirait bakoma yango ndenge mawa mama ye awoya omema ngambo bon classe moyenne alors bobetaka batolo mpa banani mpa baclasse moyenne bamibali oyo bato babombaka naye na mutu nanga banani classe moyenne donc classe moyenne asimbi wana ntango azobambo ba $1000 yoko ndima botine rien donc santé na bino eza mpe ya danger ya ye mpe eza ya danger mais ye azali classe moyenne akomela bakisi ayaka poto makambo ebele yo classe nini classe batolo tala so bokie marche ya santé botiaka bapapier boza na besoin ya bamaison clos basala babisika uniquement surtout batika autorisation na bato basala neti nga papa robo nazwa balabala mobimba na maluku to na mikonga na betela bango bamaison tout d'abord nga na kotia piscine te bon piscine mpe kozala me badouche moko ozala na kati ayaya ekozala somme bokomona bato bazokita na aéroport mikonga ndenge kozala na succès bato bakobosana Gombe nakozwa balabala mobimba numéro 1 ntina 31 ekozalaka ngai na ngai ekozala neti Las Vegas tala baminda tala balabala
bokomona nde na kotia bato kuna bokomona bacomédienne nde bakodimine bokomona baactrice ya théâtre batikali moke bokomotia bapancatre nazolo bango bien bapancatre oyo ezalaki nini nakoloba so tieloba pancatre eya nini français nkolo kozala robo mpe ya mobulu ozolinga oloba lingala ebimi français olinga oloba français ebimi tsholoba olinga oloba tsholoba ebimi swahili mais mwana barobo mpe ya compliqué mais bon pancatre te bino obenga yango bongo te banderole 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 kotia mpenza banderole bandeko ekozala bien oyo eza bablaki te ntango papa robo nazoloba pakotisa mbongo na youtube etize akotisa mbongo na youtube te ate kotia nango besoin te bon nango mpeka besoin bamillionnaire baka na besoin ata centime tize nalobi te oya liboko makasi do yo ya liboko pete nayebi yo nazoloba kaka mpo bato ya mbongo bayebi mbongo bayebi valeur ya centime bapauvre babwakaka bambongo ya mike wana ya jaune omona ekwei aboyi kolokota aboyi agunzama ekoma kutu 5 euro ekwei atiki yango kaka ningine kolokota te bino boya compliqué bon bandeko tozwa makambo na maseki te eza vrai botiaka mpenza babanderole na marche na bino ya santé botie banderole toza na besoin ya autorisation mpe batia biso à l'aise na kotango toza na besoin kutu te bapolisi bakobetaka tour kuna sauf bazala mwa distance mpo na sécurité na quartier wana bakotaka te mpo biso mo tokotia bato ya sécurité tokotia bokanisi na kotia nani biso tokotia maître ninja protège eske mikonga eza na changu sikonga na changu na kotia nani maître ninja no na kotia basoda mpo maître ninja ye pasa na bato aformake oyo batiaka bato ya sécurité sikoyo ntango bakopesa biso autorisation na ntan wana na komonte maître ninja asa forma bamaître wana bantrenaka sikoyo maître ninja protège alors sikoyo ngai ndakende zwa nani ayebi ntango bien nani akokosala makambo wana motema moko banani bakokosécurize koleka polise ata rebele ayi bakozwa ye bakati ye kokata kaka maître ninja protège maître ninja wapi oui oya maison mare ya Werason mokonzi mania ye kaka nazokonte na ye yango wana bino botia papancatre te nabosani susu banderole nde bino koloba babanderole autorisation liberté libre esili eza teke ntango papa robo atongi bamaison na ye banda numero 1 ntina 31 nsima nango bwa koloba kote oyo batongaka te baya kobuka na jekoko non nakosepela nango te surtout botunanga sone na mbongo non mbongo problème ya te sone nango te nazalaka mpe na niongo ya leta te ya moto moko te alors soki nalakisi projet wana ata na banki ata na bahomme d'affaires oyo nayebi so batali mais non
Nandu kutu na sisi kolobate homme d'affaires akomobina. Akomobina matiri kola kitira se. Na ko pekse kobina. Foko yeba ngana zaka Autriche, na zaka na France te. Autriche ma pierre batumbongo atoza chômeur. Osalaka rien chômeur. Ozana besoin 50 000. Quand on a un problème, au défapété, au kimapé na nyongote, alors 50 000 au peso, samba kipé, à tout tika na 2 jours au gouffre. So boche tembe. Bon peut-être na Google, ça l'année toi en Autriche, on y défa 50 000. Bako pia yo. Si qu'on gagne 50 000 te. Na ebi pété so na redefa, to na redefa te. Mais bon, naza capable ya ko réaliser ngo. Numéro 1, c'est na 31. C'est na numéro 31. So nazo chabongo po balabana na biso pe bandana numéro 1. Et suka na 31. Suka wana. Pa e bambambi. O l'équipe ba Pedro. Oui. Ba zero pe wana komba Pedro. Oh. Bino bokazi Pedro ani. Muzombo. Angolais. Non. Pedro so aza Mukongo, aza Zaïrois, aza pe Angolais, aza pe Congolais Brazzaville, aza pe Gabonais. Bomi tongisa te. Alors, bandeko, Tizé alobi très bien. Gros bisous les tous. Tizé bisiko zali. Aza pe vrai chéri. Ah, Tizé. Bois noir. Mwindo Angolo. Azali rabougente. Ate, rabougente. Aloba kaka. Aza muto ya kambalage. Kambalashia. No. Omu nokoni na olo. Swahili. Te na lingala. Foto loba na lingala. Azali. Ndebo muna Karine Mokonzi. Karine Mokonzi. Descenda ya Chombe. Ye descenda ya Zedu. Descenda kutute. Abimana libu. Zedu mtasala ye. Zedu a kotie na libuma. Mama na ye. Mama na bimisi. Donc, Tizé ndenga salaka wana. Comme on est tout d'abord Tizé. Bon, elle est au 4, hein. Comme on est complet zali. Basangisa papa na ye. Po ye. Mama na ye te mutabota ye. Mama ne abimisa ye kaka. José Eduardo dos Santos. Ye mutasala Tizé. Yango aza na makambutu. Ya papa ne. Bon. Papa ne yaki calme. Mais côté ma momi, oui. Aza penza azalaki mukonza banzele. Soki Tiza solo baboy. Ayebi. Papa na sakana te. Bino bozo kantaza na futung. Zoka papa na ekuna penza donki. Aza obina nini. Te ya obina mingi banze bazai. Ya Franco. Lelo makambo lobi makambo. Zedu abina. Zedu. Bon, yepe mwana changwe. Mwana njili. Changu ya mbogati. Vanda na changu iba makambo. Zala mwana changu ya la makambo. Changu ibimisa na ba president. Ba Zedu. Changu ibimisa na ba musicien. Ba Nio Kalongo. Ba Bipolina Folo. Ba Gez Mawete. Changu ibimisa na ba Papa Robo. Ba Maître Ninja. Ba Parisien ndenge na ndenge. Botozolo bena wana te. Siko ndeni ngo bimisa nini? Ba maison on lobi. Bocha la biso qualité. Bocha la biso qualité. Hein? Ngafona betango eleka kingakati. Tout d'abord atala lobi te koleka kingakati. Po kingakati ya kimia. Ezana baliome kimia. Siko kote na nga ekozala baminda Hollywood, Las Vegas, kuna bondo raba nzembu bamataku na yo bana ya TikTok ya Gez Mawete Rebo Chulo mataku na yo bawana na mataka na mpunda
bamama bapesa tonga bamapapa babeta nsima banzembo wana nde bon ya lwambo mpe kozala wana mwene yembango ya te ya seigneur tabula mpe kozala wana na oyembango to mama mbili be ye mwa oyembango ye mpe soso nani mwana chango te chika république du chango yango moto kobanda masolo nana kobandango c'est moi papa robo nde tozawa toyali nde tosepelisa mibali njoto mobali mwasi aboyi ye kuna koyaka na paka papa koboya kuna malida koyaka na paka biso ndenge toabo toyibaka te taka ndenge na telemi vrai chéri nde zabo partout eza kindumba oyo basi basalaka na paka juma oyo ekoma me biso ndenge toabo biso tobatela njoto me balendako babatela banjoto te biso sa prudence okolalanga te oki me mama nanga ndenge siko balalaka bino DCST na moni koza cool DCST mikonzi bayaka kolala bino nayebi te soki bapesaka combien parce que na moni paka jumeza évolué te bapesaka biso mbongo mpo biso tosalaka makelemba tobombaka mbongo na bakarte biso toya ba vrai chéri mobali soki apesa mbongo te okopesa ye njoto te biso tozala na bambongo na biso tozalaka ba vrai mine biso ndenge toabwe kindumba ezalaka na paka te kindumba eza partout mwasi alibala osa ndumba tokutana na bange ebele mpo na biso te. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour à la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, Maxime Talon Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tebe mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko lekati sana napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour à Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, Maxime Talon Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tebe mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko lekati sana napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour à Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, Maxime Talon Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tebe mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko lekati sana napesa mo boss JP Kiama, boss des boss.